Madame yango kasi nga mpo na siko Fenty Koko, nalela yo fort, mais makambo osali, ndeko na nga, obimi okangisi nga règle na nzela masoko boye, na osala 2 mois sa korégler, hein? Patrick yaka tolingana ya mpo nga nasaka nga kindumba ya miso na Patrick ya koluka nga nalakisa bolingo neti ekendaka ya bapédé oyo biso juju biso tosala mibali kombe na campagne. Ozokende na concert, obimisa babijoux, ozolatisa bamusicien. Oyebi ke samedi leo makango na nga musicien obete fa alata biloko ya sika, samedi prochaine biloko ya sika. Mais Fendi Koko, yo oleki biso na kimadame te, ya lokwa bato bafingaka biso po biso bamosusu tolinga kolakisa vie na biso na ndenge ya bokatimini te. Noko nde atobola yo masoko. Fendi Koko, lelo noko abeta yo magoda. Est-ce noko ayaka koloba ke Fendi Koko futanga lokola odéviergeaki ngo, opesaki nga mposa ya kimwasi, nzoko oza mobali? Jamais. Mais pourquoi oki kosala Patrik boye? Ya tozala bato, lelo toza bato ya kokufa, nyonso eza vanité, hein? Nyonso eza vanité. Fendi Koko, sikoyo yo kotula sikoyo na poto, lelo okomi omesaka na epa era moke moke, nake epa era moke moke, nake epa era. Lobi yango kokata mpe era mandefu, lobi yango mpo koloba era nasombelaki yo chemise na nga, azongisa. Yaya, tozala bato, s'il vous plaît. Osali mabe, nasepeli te, mais likolo yango okati nga sentiment ndambo place na banda otia yo mpo madame no vraiment nazaki hypocrisie te, namoniki madame te. TV na poto oyo babwakaka, tozoki kolokota, tota conteneur eke Congo. Eza ta ya monene te, TV ya libumu ndunda. Fendi Koko, boni boye ya bomiyokisaka soni boye? Pédé faut ozala moto ya charisme. Pédé faut ozala ke lelo ya mwasi alingaki mobali, ya mwasi abotoli ete mpe sikoyo nga pédé naki kolinga mobali wana, sikoyo nasombele ya monene, mpo toza bato moko toza différent. Tokangaki liboso, tofungoli na kaka mpo tochange bamakambo po ndembeka oyo tozosula konyata kaka Patrik ata 500 ata 700 euro, asoma ya kulbe wana nani. Patrik ya koluka nga na privé. Patrik ekobanga te, ya koluka nga. Soki bolingo, tokolingana likoma bando okosaka mobali nake France, toye tomonene. Ah, Nzambe nanga, Patrik mpe ayokaki te, ayaki pressé na poto, amoni Fendi Koko kaka babijoux, akomaki complexe. Abolandaka complexe te, complexe eboma moto na velo mpe asali accident. Moi super te, télévision kaka. Télévision kaka, eza ta bijou olataka te, kaka télévision. Non, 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 non. Na sens solution kaka télévision. Solution kaka télévision. Il faut tosomba paquet télévision, walai, po biso bapédé tozala union fait la force. Le basali mobali ya pédé moko, pédé asali mobali, bolakisi pédé anake ye aza eloko te, bosali ye cadeau, mais sa ya kobeta na magoda, ya kolakisa kaka ndeko aza ndeko na biso, communauté congolais alingaki ndeko na biso ya pédé. Yaya, tozala nde mpe bana mibali. Fendi Koko, tozala nde mpe bana mibali. Soki Patrik ake kolinga masoko, ake kolinga libolo, mabe nini? Patrik aya kolinga nganga na salo mpenza, napesa Fendi Koko kanda. Baya totala sikoyo kimadame oyo babaka Fendi Koko aleki bato. Nga napesa bolingo yaki bolingo ya ata mobali oyo naza nakoyesa ya makwakala ye kosela bokilo noko to nake église, nzoka nake France ya makwakala kosala yango, ata to boye tosukola me toyaka famille, hey. Ya kitoko te. Kitoko te, nayoki mpasi mingi na mawa supete, nayoki mpasi mingi. Nayebi te soki napesa eloko oyo ye asala kati ya communauté na biso ya bama chéri, mon frère, ya bapédé. Soki tokopesa ye nini, pédé nini yango akolinga comportement ya boye? Est ce que Ferdi Koko bakolinga lisusu ye na bato mpenza ya normal, entre guillemets? Na Fendi Kongo atula ya kala mingi te mpe ménopause yango, ménopause ya biso bapédé, yaya, tonunaka mabe, elongi eyaka ezipani yaya, nani olingo lisusu? Leo okomi 50 ans, il faut sala bolingo. Akoma 50 ans. Faut luka ata mobali moko asalaki passion na Fendi Koko, mpo biso bapédé moko oluka mwa mobali no asala noki passion, mpo lerki pédé eza tobotaka pe te likolo bamakidi yango ekotaka biso, elembisaka biso nzoto. Eloko wana mpe elembaka. Elembisa mpe biso nzoto mpe lere bozofimba bamakata yango, botunaka biso bato totanga na association ya bapédé. Eza te nyonso ofibi likata, bavexele na monoko, liquide wana mpe ebomaka, mpo eza na nzela oleka te. Liquide wana ebomaka. Eza te pédé, oza pédé, olingi likata, olingi likata. Basi boyaya kote na biso nsima ezalaka petepete, eza ndenge moko ya basi te. Moso tozosala basexe, otali mpe lobi nakoki okufa, nakokende wapi? Soki nakufi lelo na kipédé oyo, nakokende na lifelo, noke na moto. Mais soki mobali no alingi mwasi, yo kosilika nini? Mais basalaki na mokili mpo alinga mwasi te, okosilika te, omona yango kaka eza normal. Eza normal. Niki mpo amoni Patrick aza na relation moko boye na mwasi Choupette. Est ce que wana eza normal? Eza normal te. Mwasi te, kosiba mwasi te. Patrick, mama ne abotaki ye moko ya junior, akoki obota mpe mwana moko. Me mobali na nga to ane na ndako aza na bana mibale. Bien si nabimisaki mwasi azalaki na ndako ya nga na fandi, me likolo yango natindaki kende kosunga bana. Lelo kutu ngabi kende kotala bana na opesa yango mbongo, abi no, kende te. Apesi nga, naki okutana mwasi, napesi mbongo ya bana. Bongo nde ezalaka. Eza te tokomi kipede, toyinaka bana basi. Bana basi ba bandeko na biso, hein? Hey, Fendi Koko, pardon, nalobaka ke ya junior atumbola kopamba. Question nange natuna siko: mpo na nini Ferdi Koko alingaka kaka bana mike? Nalobi komona te na mobali moko ya neti ya mobali ya yo bongo te, limbisa ngai.